Hello, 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 hello la famille ya Mimi Selunga, napesi bino bambote, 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 bambote ebele bandeko na nga. Boyamba bambote na esengo mpo euti epai ya ndeko na bino Mimi Selunga, mwana bato ya Nzambe. Bandeko, toza awa vraiment toye na esengo nyonso mpo Nzambe alola abateli biso, Nzambe alola aprotege biso kobanda butu mobimba. Bandeko, j'espère que bino mpe bolamuki be na bandako na mabota na bino. Kaka nalingi naloba ndenge tolobaka, bandeko, soki eza mbano ya liboso otala chaîne ya mwana bato ya Nzambe Mimi Selunga na bino yeyo, s'abonner, commenter, like video. Nzambe alola kopambola yo. Soki mpe olingi, partage epai ya bandeko mosusu. Bandeko, eza kaka mpona kosunga mosala ya Nkolo Yesu Masiya. Awa biso tofingaka te, mafinga elekaka jaja. Donc toza awa mpona koconseiller, mpona koteya mwa mateya pete selon ndenge Nzambe azokamba biso. Bandeko, mokili makambo ebele na ye. Vraiment, ngai nayakaka soki likambo ya koloba ezali. Soki likambo ya koloba eza te, boyebake mama Mimi Selunga mpe bahoraire na ngai mingimingi lokola naza nano boye na temps oyo. Bandeko na nga, nasalaka mingi bavideo na nga bajeudi na badimanche. Bozalaka branché na ba 20 heures, eh? Nzambe alola kopambola bino. Bandeko na nga, nalingi nayebisa bino kaka likambo moko. Bandeko, mokili ekomi mabe makasi, mokili ebebi kobeba. Toza awa bamama, toza ya kosilika, kote mosusu toza na mawa, kote mosusu toyebi te soki toloba nini, surtout basi ya mabala. Bandeko, lelo nde lelo tozosola makambo ya basi ya mabala, kindumba. Basi ya mabala ekomi ya koloka oyo ekomi ya batiango, bazwi batonga. Tozocomprendre te kindumba kati na libala eza nini. Bandeko, ezozala vraiment nini? Eloko nini ezotinda basi ya mabala babanda koke kosala kibula oyo tokomi komona lelo? Tozobeta lisolo ya sœur na biso oyo nabosani kutu soki nkombo nyonso, ekombo nini. Eza bavideo ezocirculer. Bavideo wana, nayebi ke bato nyonso se ekomeli bango, soki bato nyonso te, me ebele se bomoni yango na baréseaux sociaux. Bandeko, eza mpasi mpe mawa. Eza lisolo nini? Ndeko na biso ya mwasi atindaka biloko soi-disant na Congo, atindaka biloko na ye na Afrique, ekende na ndenge ndeka totinda biloko na baconteneur. Mama na biso wana, mpo afuta te, akóma kobima na chauffeur. Toyebi te soki chauffeur wana, toyebi te soki kolo, to bako chauffeur, chauffeur te, toyebi te soki ye nde kolo conteneur. Po faut ezalaka ye nde kolo conteneur, po soki aza kolo conteneur te, akobima na ye te. Toyebi te soki ye gérant, ye moto atiaka babiloko kuna. En tout cas, ngai nayebi te, nalobaka oyo nayebi. Video wana ekomeli ngai na maboko. Bato kaka oyo bayebi biso, mama Mimi, tolobela likambo oyo, bolobela makambo oyo ezopesa mpasi. Bandeko, soki tozoya awa, elingi koba te biso nde toleki koloba obe biso nde toza na bolamu ebele, tozangi mabe. Toza na mabe na biso, me tozoya awa, bandeko na nga, mpo tosolola, mpo na vie oyo soki tosololi te, eza pasi. Faut tosolola. Tozo, nde tosololaka boye, tozo koapprendre na bino na biso, tozoyekola. Donc biso mpe tozoyekola, bandeko, mpo bolanda biso mpe tozoyekola, tozozwa mpe baconseil na bino na bato bazovaloriser misala oyo tozosala. Ndeko, en tout cas, beta lisolo boye, mama Mimi, loba likambo oyo ezosala bien makasi mpo topesanaka mayele. Bandeko na nga, tokomi na temps moko ya mabe. Bandeko, tokomi na temps ya mabe. 21e siècle oyo, 2021 oyo tokomi lelo, eza le 18 novembre, donc tozokende na fin ya novembre. Bandeko, tokomona su ya ebele ti tokokɔta décembre, ti tokokóma na katikati, ti tokosilisa ne oyo. Bandeko, ekozala scandale, mpo bascandale oyo ezosalama, Nzambe aobomba su motu te, Nzambe azobomba lisusu motu te. Bandeko na nga, Nzambe azobomba lisusu motu te. Mama na biso wana, ndenge nazokoexpliquer, atiaka biloko ndenge ka yo na nga ere mosusu oza na biloko na yo otindi. Toyebi te ye soki atekaka biloko, seke ya ye ekendaka ya koteka oyo be, toyebi te soki ya kosunga kaka bandeko na ye, toyebi te. Mama na biso aza mwasi ya libala, bafoto ezali. Mama na biso aza mwasi ya libala, apréférer apesa nzoto na ye soki mpe epai ya kolo conteneur, abima na ye, abize do. Bandeko na nga, eza somo, eza soni makasi. Video wana epesi soni. Soki bana na biso mike basali yango, tokoloba bana oyo bongo. Mama ya mokolo bongo, mwasi kitoko. Bandeko, mwasi kitoko, mwasi wana nayebi te so aza na likwanza mwindo ata na elongi obe na nzoto, nayebi te, mpo atela lokola lilala. Molili kutu, bandeko na ngai, na molili naozwa bafoto na kotiela bino comme ça botala ndeko na biso ndenge aza pembe wana. Mwasi ya pembe oyo bato ebele bazolalela nzala, bato ebele bazolala nzala, zwa kaka pembe wana akóma lokola lilala. Mais ndeko na biso, nzoka pembe na ye wana, bandeko na ngai, yo moto oza mwindo, mimonaka valeur te. Ntango mosuku yo moto oza no mwindu, mama na nga, kozala mwindu eza maladi te. Kozala mwindu, toza baafricain, complexe nde biso bamindele, biso bato mwindu tozalaka nango. Oza na yo mwindu, olingi okoma tioko, eza mpe mabe te. Na bandeko batiaka na bango tioko, eza mabe te. Mais yo mpe moto okutami mwindu, omonaka yo oza mwasi kitoko te, oza mobali kitoko te, mpo ozalaka no mwindu, batiaka oka te. Bandeko, ntango mosusu yo oza mwindu, ozomipesa valeur. Tala mwasi ya pembe ndenge asilisi valeur ya basi ya pembe. Mwasi ya pembe, bandeko na nga, asali makambo ya soni, makambo ya saleté oyo mpena tobandi akoloba na bomwana, makambo ya saleté. Mama wana nde basali ye makambo ya saleté na nsima ya conteneur, bandeko, mpo biloko na ye ekende, afuta mbongo te. Mama préféré apesa nzoto. Sikoyo faut mona nzoto yango esika apeseli yango, na hotel te, na kati ya ndako te. Mama préféré apesa nzoto na ye kaka na nsima ya conteneur, esika basaleli makambo nyonso. Bandeko, pasi mpe mawa, eza pasi, bandeko na nga. Natali yango mpo nga vraiment soki video natalaka, oui, mpo naza, toza balobeli, tozoloba. Nakoya koloba te na eloko namoni te, natali te. Nakoya koloba na bato nini? Nakoexpliquer bato? Natali yango, bandeko na nga, epesi nga malili na nzoto, epesi nga mawa, esali nga mpasi na motema. Bandeko, pourquoi biso basi tokoki kokóma ti na niveau oyo? Tokoki kokóma ti na niveau oyo mpona nini, bandeko na nga? Mpo kaka olingi kofuta te. Yo olingi kosala commerce, olingi kosala commerce nde nini? Olingi kofuta te. Yo ozosala commerce, soki ozotinda biloko, soki mpa bandeko na yo, soki mpe biloko ya koteka, soki mpe biloko ya kokaba, futela yango, futela yango. Basi bakomi kokaba banzoto, bamama mabala kaka nkombo kaka nazalaka na alliance. Tala mpe mama balatisa ye kabakata ya voile epai ya mobali na ye. Bafoto ezocirculer na Facebook, balata voile, bandeko na nga, hein? Mama alata robe ya mariage, hein? Ya pembe mpenza wana oyo biso bato tomonaka soki obali, yo nde osilisi nyonso mpo olata robe ya mariage, yo nde oleki basi nyonso. Bandeko na nga, kolata robe ya mariage eza problème te. Kolata robe ya mariage, moto nyonso akolata ne robe ya mariage. Lelo tozomona même bana mibali asalisi yango ya molai na yango kutu kuna pede bakebala ye pa moninga ne pede, asalisi yango ya kabaka te, ya molai oyo kutu biso tosomba te, ya soki ya 4 mètre, soki 6 mètre, ezokolanda kaka wana, hein? Soki 11 mètre ezalaki. Kolata robe ya mariage elingi koloba te ke oza fidèle, obe yo nde moto okoki na libala. Ndumba mpe alataka nde yango, bakolatisa yango. Bazwi moto moko kaka asala ane mpe na vitrine mpe bazwi ye mpe alati mpe lobi mpe libala yango ekufi. Elingi koloba te soki tolata barobe wana nde tolobaka biso nde toleki biso. Eza mokano na Nzambe kobala, mais yango wana te esukisi kosukisa likambo oyo eleki très important. Eza kobanga Nzambe, eza koéviter makambo ya buzoba, eza koyeba kovaloriser nzoto. Mama na biso wana andimaki yango te, hein? Mama na biso andimaki yango te ke lelo akobima na baréseaux sociaux. Soni, bandeko na nga, soni. Nayebi te na moment oyo soki aosala nini, soki aolela, soki aza wapi na ye, mpo soni oyo mama oyo ayoki, bandeko na nga, ezala ata bafuteli yo hotel, ezala ata te ke bafutelaki hotel, vraiment ke o même kutu okesalaki bulango, oza mwasi ya libala, babeti yo biloko yango ata na hotel bongo, yoka na nsima wana vraiment ya conteneur. Mama na nsima conteneur na molili, bobangi mpe te ke awa toza na Poto, baimmeuble ya milai milai te. Bino boza wana, bato bato ezaka moto afilmer bino te, bato mpe na baimmeuble bamoni bino. Yango ezalaki nini yango, bandeko na nga? Nazokoka kocomprendre yango te. Mama yango amelaki diamba, amelaki biloko ya mabe, azalaki mpena normal. Ezalaki nini yango vraiment oyo bakokaki kaka lokola oza no moto ya nzela wana, fale bosala yango ata na ndako, fale bosala yango ata esika ya kobombama na nzela. Mama na nga, esopi makasi kaka wana na nsima conteneur ndeti bambwa. Eh, bandeko nango, tike mokili ekomi mabe makasi. Tokeba, eh? Bandeko, tokeba, totambola na kobanga Nzambe, totambola na kobanga Nzambe. Bandeko, totambola na kobanga Nzambe. Mokili ekomi mabe. Mama andimaki yango te lelo akobima na saleté boye. Mama andimaki yango te ke lelo akobima saleté boye. Réseaux sociaux nyonso nkombo na ye, video na maboko na biso nyonso, tozotala yango, toregretter. Soki mama oyo, bana na yo lelo na ndako, na libota na yo, mobali na yo, Nzambe, otie mobali no wapi? Papa wana okimela wapi? Mpo soni oyo ya boye ebongaka kutu bakuti oyo. Soki oza no moto ya nzela wana, bakangaki oyo na hotel, mama, bongo kaka na nzela. Vraiment, esika ezosala pasi nde yango wana, na nzela kaka wana na nsima conteneur ndeti bambwa na papa oyo. Mpe lisusu topesaka foti na bapapa bandumba. Bolekisi bapapa kindumba. Est-ce yo papa wana, mokolo wana, vraiment na âge no, oza na mwasi te na ndako? Oza na mwasi te, papa, obimi mbwa, hein? E, bisengo ya mokili oyo, bandeko, tokomema ngo wapi? Bisengo ya ntango ya mokie, mais moto asambwe mpo na vie mobimba. Bato basambwe, eza kaka mwasi te moto asambwe na yo mpe papa oyo osambwe po popo na yo nyonso wana, nsima na yo wana nyonso, ndenge ozosala yango wana lokola likaku, hein? Ndenge ozosala lokola likaku, vraiment, donc te, papa, yo mpo oza moto ya soni makasi, hein? Mokili se ekomi mabe. Nini yo kosala lelo? Nzambe, Nzambe amonaka na ye biso nyonso tosalaka. Mais lelo réseaux sociaux, lelo baandroid oyo, système Android oyo, vitesse Android nde ekosukisa makambo. Bandeko, lelo okosala eloko boye, ntango batelefone ezalaki te, osali eloko, eh? Nzambe amoni ne yo, mais lokola moto amoni te, oleki nzela. Mais lelo nyonso moto akosala, Android eza wana, eza wana, bazocapturer bavideo, bazozwa yo directement, bazobwaka na WhatsApp. Mama mwasi kitoko, tala ndenge ofingisi basi ya mabala, tala ndenge ofingisi basi ya mabala, mama. E Nzambe wani oyebi, ezokamwisa ngai, bandeko na ngai, ezokamwisa ngai makasi. Nakamwe, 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 nakamwaki vraiment ntango natali video wana. Ngai bi mais moto ako, Nzambe, nayebi te, Nzambe alimbisa. Eza vraiment pasi, eza pasi, bandeko na ngai, eza pasi mpe mawa, Mama, osali soni moko, osali soni makasi, osali soni. Ndeko mwasi, osali soni, osali soni likolo ya eloko ofele. Bamama, totika makambo ofele. Mama, totika makambo ya bisengasenga. Soki ozosengasenga na moto akanaki aloba na yo ata "je t'aime" te, akoloba no "je t'aime". Na moto akanaki akwanzo ata na liboko te, akokwanzo na liboko. Mpo nini yo mama bisengasenga? Oza na dignité te. Pesanga, kabelanga, sombelanga, bazopekisa yango. Kisopeka oyo yango esope mama oyo. Mama, ozotinda biloko na yo, bongisa mbongo na yo, bongisa mbongo na yo ya agence mpo noke kotinda biloko na yo, eh? Bongisa mbongo na yo ya agence, oke kotinda biloko na yo. Ndenge nini yo otie, ozokangisa bacarton na yo wana na idée noke biloko nokende ka ekende, ekende futa te? Mpo yo moko, donc nzoto na yo nde ekoma mbongo, nzoto na yo ekoma marchandise oteka. Mais lelo mpe sopi yo. Nga na ndimi te ke mama oyo eza mbala na ye ya liboso. Eza mbala liboso te, asalaka déjà makambo oyo. Nzambe nde lokola azobomba so bato ya mabe te, abimisi ye na temps oyo. Nzambe azobomba bato ya mabe esu te. Soki osalaka mabe ti décembre oyo, bandeko na nga, tokomona vraiment, tokomona. Eloba nango grand ya Yvonne, mama Yvonne, ndenge alobaka na ye, tokomona na bamapapo ya jaune na ya vert. Tokóma kokamwa o oyo apumbwaka, nani apumbwaka, entele apumbwaka. Tokokamwa, bato bakobima lisusu na mpwasa. Bandeko. Totika kosakana na Nzambe. Nzambe basakanaka na ye te. Ozokende eglise, yeba kobanga Nzambe. Ozosalela Nzambe, yeba kobanga Nzambe. Oza mwasi ya libala, tambola na kobanga Nzambe. Kindumba basi ya poto, bandeko na nga. Kindumba ya basi ya poto ekomi maladi, o oh, ekomi nini yango? Soki ezalaki femme seule, oh kutu femme seule avec wifi, avec concombre, tala azokoka lisusu concombre te, azokoka su wifi te, yango ake komikaba kuna, tala femme seule. Aza femme seule te, aza femme mariée. Bandeko, likambo ya kokamwa, aza femme seule te, aza femme mariée. Sikoyo bino bongo na ba femme seule ya bato. Moto aza ni femme seule ta mosu azo se respecter, azo respecter nzoto na ye. Mais biso ekoma femme seule, femme seule, femme seule amema ngambo. Ki femme seule eza na bato mosusu aza femme seule po ye moko alingi, asali mobali ne mabe, abengana mobali ne na ndaku, lokoso eleka. Mais femme seule mosusu akufela mobali. Femme seule mosusu divorce eyela ye boye, alingaki divorce te, divorce eyeli ye. Tokanisaka te, nalobelaka eloko oyo ntango nyonso, tomonaka te ke soki moto aza femme seule, aza femme moko léger. Mpe nayebisaka ba femme seule, yo moto okutami oza femme seule, komitika te, komimona te ke mpo bato bamona nga kaka, bamona nga. Tala basi baza na mabala kisali te bazosala. Tala basi bakenda ba église kisali te bazosala. Tala basi ya ba pasteur tozomona butu moi, mama mo bautaki kopublier kala te awa. Bolumbu alingi kopesa mwa mobali ya bato mbongo te, ekoma mama fo ba, po ba, po mama ba, ba, bakende kosepelisa ye pasteur soki abimi mama kuna donc nini ekangi ye makasi fo akende pa ya jeune garçon ya bato. Ntango akende pa ya jeune garçon, ga jeune garçon azoya kolala mama wana, bolimbisanga mpona terme bandeko. Jeune garçon wana azoya kosangana na mama wana na kati ya mbeto ya libala ya mama wana. Mama monene, tala nzoto esika alali lokola éléphant. Tala esika mama alali éléphant. Jeune garçon wana azopesa, aopesa jeune garçon wana mbongo te, mais azobengisa ye aya kosepelisa ye. Jeune garçon asepelisa mama wana. Ntango asepelisi mama wana, asilisi, nzoka atielaki ye déjà drogue. Ntango asilisi, après jeune garçon akangi ye bafoto, akomi kotungisa, epesanga mbongo wana te na kobwaka biloko. Ti mwa mobali wana abwaka biloko na réseaux sociaux, tomona yango, eza pasi mpe mawa. Nyonso wana nani? Basi ya bapasteur, basi ya bapasteur, bango nyonso te, mais basi ya bapasteur ebele bazosala bosoni. Toti tozomona yango ebele ebele ebele, tozomona yango ebele ebele. Bandeko nanga, ezopesa pasi mpe mawa, ezosala soni makasi. Makambo ezopesa pasi, ezopesa pasi. Bandeko na ngai, tobanga Nzambe ko, tobanga Nzambe bandeko, tobanga Nzambe. Yango libala yango ekóma nini yango? Tellement bato bakomi kozwa libala na défi. Moto azomona moninga alataki voile, même oza mwasi ya libala ye, nga mpe kaka balaitanga kaka, balaitanga kaka robe ya mariage mpo nga mpe nalakisa bango. Ozolakisa bango, nzoka nde ozokanisa libala eza mpona olakisa bato. Libala eza mpona kolakisa bato te. Libala, Redi ayemba na yango, papa Redi ayemba yango. Eza te lelo bala mpo lobi bokabwana. Fo kotala mwasi nini okobala na ye. Eza na basi mosusu balingi pite lokola kindoki. Mobali ya bato azokende luka mbongo mpo alesa bino, yo ozokende kotika papa na ketika bilo yango. Mibali ebele bakoma makambo mabe. Mibali mingi oyoka kaka alingaka mwasi abima te mpo ayebi mwasi na ye si akangakanga yo, atikela yo liberté, ayebi oza na yo mwasi moko, oza na yo donc pepele pepele o pepele, oza pepele, papier kuta eleka, eleka kilo, oza pepele. Yango mibali ebele lelo oyokaka o mwasi o mobali nanga zuwa. Eza zuwa te. Mobali azokoma kobangela mwasi akende boye, aza no serré serré, ozonga boye akolandela ba heure na yo ozobima, obimaki heure nini, ozongaki heure nini, oye abandi kocontrôler yo lokola mwana mokie. Bongo tolobaki o mobali wana aza mobali mabe. Aza mobali mabe te, ayebi yo, ayebi mwasi na ye. Moto nyonso ayebi modèle ya mwasi na ye. Basi ya mabala, kindumba ekomi lokola koloka na kati ya poto oyo. Nini yango ka bandeko? Malili eza malili, bandeko na ngai. Bapapa baokoka eloko te, bandeko. Soki papa azokoka eloko te, ou bien divorce na yo. Soki omoni ko divorce ke oke kosalaka ba biloko na kati ya ndako, soki omoni ozokoka no lisusu te, papa asalaka na eloko te, akoma ne moto ya maladi, akoma ne soki ndenge nini, yo oza no motu, oza nao na makasi na nzoto, senga no divorce, kende kosala vie na yo ndenge olingi. Ke na kati ya ndako oya kobelisa tata bato thrombose, soki AVC, oya kopesa na moment oyo toyebi te papa oyo soki aza na, soki aza na souci ya ndenge nini, soki azokanisa makambo ndenge nini, soni oyo elati papa oyo. Mwasi bakangi ata na hotel te, mais na nsima conteneur. Bandeko, makambo ya soni, makambo ya soni, na nsima ya conteneur mama na biso bazosala biloko ya saleté na nsima ya conteneur na molili. Bandeko, tobanga Nzambe ko. Tokomi na monde nini oyo? Oyo esprit nini? Esprit nini, bandeko na ngai? Esprit nini? Totika kofinga bafemme seules ya bato. O ngai nazalaka mariée ya bafemme, ya bafemme mariée, nazalaka camarade ya bafemme mariée, mpo maa Mimi abala, nga mpe nalingaka bacamarade ya babala. Oyebi maa Mimi yango? Oyebi misala maa Mimi? Oyebi makambo maa Mimi asalaka na kunda? Oyebi, ndeko, na bacamarade? Faut kobondela avant ozwa camarade. Bato bazala na bacamarade, eh? Bafemme seules bamema ngambu. Kozala na camarade ya femme seule te, ye azanga mobali. Oui, ebele basalaka mpena mabe mpe baza me ebele kutu. Femme seule mosusu aa na mawa ya moninga, azotalaka ngai na souffrir na libala, nalingi te moninga asouffrir na libala, nakopesa ye baconseil, nakozala bien. Eza kake okutama na moto ya malamu. Bafemme seules ebele baza ya mabe, mais ebele mpe basali mibali mabe te, mabe nde ekomeli bango na mokili ya masumu oyo bakomi lelo. Elingi koloba te ke femme seule nyonso kobanda kopote buzoba. Femme seule wana ya na bafemme seule ebele, mitu na bango ezosala. Bafemme seules ebele bazorespecter banzoto na bango. Bafemme seules ebele ake mosala, ake mosala. Mais bafemme mariée wana, couverture, mpo baloba kaka ke aza abala, couverture. Mibali ebele bakóma bacouverture ya basi na bango, mpo baloba kaka ke abala, azalaka na mobali. Nzoka nde aza na mibali ne ebele na libanda, oyo apesaki oyo, oyo atindaka conteneur wana, asombaka telefone ya cher wana, atindelaki mbongo mpona bandeko ne na Congo, bandeko mpe ya Afriki. Tala yango oyo, bino bato bolingaka bato babanda kotindela bino soki biloko nini. Bomoni yango, bandeko, bakomi kopesa banzoto mpo na nini? Bafamille bandima bango na baAfrike. Nga kutu ko famille, so ondima nga te, kondima na yo te, mpo ata mokomo te na okaba nzoto na nga mpona nasalisa famille na nga na moke oyo tosalaka. Soki ekoka te mpona bafamille na biso, bofanda na bino bongo, bofanda bongo, mpo bato ebele baoki oyo bazanga yo esprit. Amoni kake moninga kutu kuna ke oyebi moninga na modèle asalaka. Tala ndeti mwasi oyo, soki eza na bato mosusu banviaka ye, asala makambo minene na Congo, asalaka makambo minene boye, asalaka boye, azongisaka boye. Tala soki eza na bato mosusu oyo banviaka mama oyo, nzoka nde bozokoenvier pour rien. Yo kutu tosala no eloko, totinda mwa 200, 300 no na famille, oza na dignité. Ye moto akenda kuna, boomona bazotonga bandako, mbongo akindumba, mbongo akoki kolala na bagérant, mbongo akende kobima na batata bato babimi lokola bamakaku na kati ya zamba, bazokende kolandana misala saleté, misala soni. Mama, vraiment osali soni. Naza digne te, naza motu, naza te ke o soki nani, soki naza motu lokola yo. Nga mpe un jour mpe ekoki koyela nga, mais au nom de Jésus ekoyela nga te, mpo déjà tobatama na nsima na se ya makila ma Yesu. Tokóma kosenga Saint Esprit ekamba biso mpo elongola biso buzoba. Soki ozosambela Nzambe solo, Nzambe akotika yo tokwea na mabe, Nzambe akotika yo tokwea na batentation oyo, kokwea na batentation oyo te. Nzambe akotika biso te soki ozobondele ya solo. Toza na nzoto ya mai na makila. Oui, bapasteur bazokweya, oui, mais pasteur oyo ya solosolo abombami kati na makila ma Yesu, mabe akokima yango. Bandeko, toyeba kokima mabe, toyekola kokima mabe, totika babiloko, bapratique ya kindoki oyo eza kitoko te. Ekotaka démon, ekotaka maladi na ndako, ekotaka pauvreté. Mobali azokende mosala, boza kaka na bambongo te, bozosala boye, bozosala misala ndenge na ndenge, bambongo eza kaka te, boza kaka malamu te, bamaladi na ndako. Mpo nini, mama, otambolaka mabe? Bamama e, bamama mabala, botika bafemme seules ya bato kimia e, mpo bino moko bato ya mabala, basi ya mabala oyo boza wana, papa azali, papa aza, bozotonda bapapa te. Bozotonda ba papa te, bokoma kokosa batu, oh nga pena papa boye, nga papa boye, nzoka eloko te, ale ozoke kolanda ba papa batu na libanda, epesi pasi, esali na soni bandeko, esali soni, esali pena pasi, Nzambe asunga biso, en tout cas Nzambe asunga, mokili ekomi mabe makasi bandeko, wana vraiment ezali kaka eloko toyaki kolobela. Toyaki koloba ba mama oyo basalaka kindumba na mabala un jour nzambe akobimisa pe na mpwasa un jour yo moto otambolaka mabe okosaka mobali na yo soki mobali no abimi moko akoti oke mosala oleki epai moko ozwi biloko ya moto oye kokosa papa bato nzambe akobimisa ndenge abimisi mama oyo toko bokobima wana kutu tokosangisana na kati te ke yo to biso te biso nyonso te mabe baboyaka ngo Mabe baboyaka ngo. Bokobima ndenge mama oyo abimi mingi pe bakobima mingi bakobima totika ba pratique ya mabe faut toyeba kobanga kobatela libala libala eza sacre meme na mobali na, na mwasi donc nde eza wana papa wana mwasi na limbisa ye te abengana ye aboya ye ye pe mama na baboya bango comme ça bake kosangana basala bosoto na bango bien bien po eloko vraiment esungi te eyokisi ma papa na soki aza na mwasi na ndako mwasi ayoki soni na bana mama wana pe bana bayoki soni na kati ya ndako na papa eza mawa pe pasi bandeko tobongola mitema yesu azoya kala te totika bapratike ya mabe totika kindumba yo moto omona koza na molimo ya kindumba bondela nzambe bondela nzambe achasse alongola milimo wana oyo etindaka yo oyokaka mikusa mibali yo moto oza mwasi ya libala Yeba kolengela nzoto na yo. Yesu azoya kala te bandeko. Posa ya nzoto ekoleka me liloba na Nzambe ekoleka soki mokolo moko te. Tokeba na baposa ya nzoto ezomema biso na kufa. Mama oyo soki aza na esprit te akobela maladi po soni babi soni ebomaka. Merci ba ndeko na nga wana ezalaki video na biso toyaki kolobela mpo soki likambo ebimi ya mabe en tout cas toyaka mpe tolobelaka yango mpo na kobanda deya kolamusaka motu moko oyo mpe alingaki asala mabe. Nzambe alola amona bino apambola bino. Bobosana te bokomante bolike video mpe bopartage. Nzambe alola apambola bino. Merci beaucoup, tokutani na video mosusu soki Yesu Masiya akozonga te. Bye bye.